Ton Jaco. Eh, ton Jaco. Oza na na TV bato bazo respecter okomi tiktoker. Okoki kosuka acteur. Bino bomoni TikTok oyo eza eza lipa na nguba eh. Soki ozali na coin moko bato ba respectaka ko garder ndeti ngai soki oza moto se respectaka na conseiller oyo to bando yo osala ba video ah ah soki oye s'attendre ke okota soki oh, soki baotenaka na respect na yo naotika nkombo ne te awa soki otenaka na respect na yo yaya zala na, na réseau sociaux mais kotya foto te talaka talaka monaka kolobaka te Awa soki obandi kaka yo mpo obandi koloba, yo mpo obandi collage, yo obandi conseil, yo obandi video okokota kaka. Ah, babe aboke nga jeton mpona oyo moto osekaka bato so baproblème ekomeli yo nga aseki yo te nga na éclaircir kaka nga na éclaircir po eza kosala koyebisa mama ester kaka mabe ah. Mais verite ezalaki te ozokaba te okaba te libala nde ovanda na mwasi sans kokaba te alobi azoya chine tonton jako esali nini nabi banda bato banda okanela ngai nazala na kinshasa bato bakanela nga me nazalaka kaka na kinshasa nalongwe kinshasa naye dubai bokanelaka nga kaka me soki omoni kaka bokolobele oyo te nalongwe dubai naye chine bato bamonaka nga chaque jour na bawenzi na banzela bokanelaka nga bato bokanelaka nga ah! Eh, pyjama etekama lobi dimanche aliaka kaka biorando aliaka oyebi porc epic porc epic ezalaka cher eh, ndeti na kinshasa na omwaka ya mwa moyenne boye 100 $ porc epic ezalaka cher ntango alingi ya liboke ya koba ata yo moko basalela mwa liboke ya koba Koba deja ndeti na ba Kinshasa na mwa koba jaune, koba mboka deja na ba 35 40 mata. Ya tala ba video kotuna combien te ana yo teka te ana yo sama makambo mosusu we bon ça la part des choses. Kota na page yango omona ba video na tia ba prix. Hmm? Mwa omwaka mwa elo mwa boye koba boye basala mwa liboke na ba mwa lituma oza moluba okomi na gu na biso bamongo bagu na biso bangala olingi mwa eh, eh, nini yango ni mabongo batya mpose c'est trop cher na kin oh aujourd'hui le libongo ah ben, tu mets tu vois comme tu avais fait l'autre fois tu mets un peu du pose un peu de pose Poste d'ailleurs mokie kaka boye mwa 10 hein? Na mbembe ii nalia mbembe kale mbembe susu kambo ya nguma osenga moninga nguma me ya lia te eza mabe eza mabe oh, oh, aujourd'hui chérie hein? Le nguma le nguma c'est bien de demander le nguma. Ba papa kala so mwasi alambeli ye ngumba na suka bango abimisi apakoli ye hmm? Yo olambisa moninga ngumba na mbongo nini na suka yango bizu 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 a demain ezala te a demain nasala elo cuisse cuisse oyo na kwanga cuisse na kwanga a demain ça passe a demain biso mobali osakano Ebi po normalement koko lambela mobali matembele te. Biso na famille na biso mobali bako papa biso aboy mobali aliaka matembele te. Mwa mobali o servi mobali noni matembele ezalaka te. Mais na mibali lokwa oyo babongo bakaba te lambela epa matembele mai mai. Na, na, na biso bamongo mobali okoki koservir ye matembele te matembele matembele tu manges quoi matembele mobali matembele mobali matembele Ezalaka te. Mais ba mobali ba bongo okaba te. Aye pa akuti matesh ya kokalinga te ya mai mai. Pona biso ba mongo solo mbeli mobali matembe ya lokwa odime. O manque respect. Okitisi na biso ba mongo surtout biso bokatola. Okolambela mobali matembele te. oye na ndako ya kwa manger matembele matala mani rando katela nga na okoto okotindela nga mpo ba basi mpe boyeba kotinda na tala eh. Rando 24 Otindela ngai pardon koto po olambeli mobali noni matembele, bolambeli mate, donc oservi mobali no matembele na mesa. Wasekisa mibali lokola bato Jacob apesa mbongo te. Makambo ya kala te, makambo ya kala ezalaka te na bolingo. Ovi Masudi, mon frérot, babi yaya kuna, on dirait troisième date ezolinga ebima. Yaya, on dirait olinga beta le 2, le 3, le 4. Il paraît yaya 3 stades de France ya yoyo. Eh. Boni de papa bino baservir ye matembele na mesa. Ah! En tout cas, nayebi te, boza mpona bekolo na bekolo ndeti na bamongo ezalaka te. Na bamongo ezalaka te ke mobali alia matembele na mesa, matembele ke papa uti mosala boye, mama asili ye matembele na mesa, matembele ya Thomson, matembele ya Thomson. Ke bangala biso so tosangisi bamo bangala bamongo nga mpo nga na 50 mongo 50 mbuza wana na ekolo na bino. Nayebi te so oza ekolo so mokongo na biso bangala ezalaka te. Okoservir mobali matembele te na na matière okota te. Donc Jacob abokenga jeton, bolingi jeton yeba mibali ya mikolo, bolingi likambo boye na jeton, boye na parabole, bozosala bongo pourquoi? Bolingi jeton, bolingi parabole. Balobi likambo ezalaki to éclaircir, eza problème perfect. Komo yo loko osekaka bato, ah, moto nyonso alobaka likambo ya bato, bato nyonso balobaka likambo ya bato, bato nyonso balobaka, bato nyonso balobaka makambo ya bato. La diva congolaise Siva Bajoko, madame ya solo solo, la plus belle ya de madame et madame Siva Bajoko, madame kitoko, la plus belle nyonso nyonso. Eh, balobi likambo nde ezalaki okomi yo, vous qui se moquez na basituation ya bato ekomelaka. Non, tonton Jako, oh, nabi boko tala so olingi respect nobima TikTok, suka acteur na journaliste ya TV, bima TikTok. Soki oye na TikTok da yo mpo komosala da yo mpo komosala, okoma otinda bavideo, bakoanalyse makambo. No, bakoanalyse, bakoanalyse yango, bakoanalyse mpe bino. Libala ya 2 mois boye nango na réseaux sociaux, ah, ata bino moko, 2 mois ya relation boye nango na réseaux sociaux, bozozela ni bovanda awa. A bachantal bola bavanda na mibali baya mitema, bavandi na mibali bawumeli, ba afélicité, afélicité moto moko aza na relation ni boye na réseaux sociaux, bavandi ekite mati, bavandi bato wana ko baza félicité. Mpo awa awa na mboka oyo, na mboka oyo oyo nga ntongo midi pokwa, soki nalobi likambo ya moto, yo moko tata mwana aza Uvira, aza na Uvira, akomi na Uvira kuna, akomi na Uvira. Bato botolike bokeke ba M23, botoli qui peut être na Uvira, bayi bakomi kuna na Uvira, bayi mikolo baza kuna na Uvira, bazalaki bakota bagoma kuna, bakandaki baye baye baye, babi bakomi Uvira. Donc botunanga baquestion bete te. Nga daya a officiellement tata azalaka te. Boyokaka na matoi to boyokaka wapi? A officiellement nga tata azalaka te na Uvira. Baye bakomi kuna, bakomi bakoto kuna, liwa bino mwana star, baye bakomi bakoto kuna Uvira. Donc ozalaka misu makasi ya bona mokili, ozala misu pete, nga misu pete mpana okozala bibongo teke. Nga asila soni, nga mo bakanga pa moyibi international nakima na kokima, me nazala kaka misu makasi koleka. Nga aza misu oyo aza misu makasi, kota tomona yo e. On cherche le moyen de kidnapper mon fils. Bon, on cherche yango ye kosignale nga na ozwa précaution. Yo fo sala nani? Oh non, namona kidnapper aboye te. Oye na kosignale, mais na kozwa précaution. Nakozwa précaution. Aza na Uvira, babi bakomi mikolo na Uvira. Papa mwana babi mikolo bakomi na Uvira. Bazalaki babandaki kuna. Esika moko kanga nga nzela kuna na nzela ya Walikale. Walikale Walikale bakomi na Goma. Bawumeli na Goma babi mikolo bakomi na Uvira. Babi bongo. Il paraît nde naoyoka na ba information. Babi bongo babi mikolo bakomi na Uvira. Tata mwana kota tomona yo eh. Eh. Bozaka wana bozolobaloba bozolobaloba bozoloba nini? Bozoloba nini? Eza bizarre eh. Donc ako na na problème te. So bandi ya jeton boye kosimba te. Hmm? Jeton jeton boye nini? Mama Esther apa akomeli yo kuna déjà kaboyi na ye relation akomi ti akomi aboyi c'est fini moi avec Jacko mais mama Esther aza amuta décision eh. Aza mama Esther meme na bomwana ne atikala ko ko accepter Pasha te eh. Pasha eh Pasha lelo okobeta bete ntina likambo nayebi te o okokolisanga na nzela lisaka tolo yanga eloko moko te Pasha e Pasha lelo makasi ya eloko moko te bebe kendo papa talelanga likambo oyo papa ebele ya bazwa falanga te tika eh, eh. Bamunganza zonyama zamba yango mosala non seulement osombi yango cher kolamba yango mpe mosala soso moto alinga bomo ayebi so olambela yango ya mosaka donc nyama zamba si donc so moto anga moni so moto amuta mabe ata yo moko na diva congolais mbongo mokie biloko ya bio mpe biloko ya bio boata na mbandaka te me na kinshasa bovanda na kinshasa sikoyo bazalaka na commande exige mpe osenga na nyama zamba wana fotya pilipili ya rouge te po eh, tala biloko wana eza na exigence ya biloko ya bio batiela yango pilipili ya rouge te batiela yango pilipili ya mbuma oyo esanganaka vert na jaune boyeba pilipili yango te vert tout vert te fo ezala deux couleurs vert eyeke lokola jaune eyebanda otela donc ezalaka mélange ya vert na jaune ya monene fo etikala bongo emonana yango wana pilipili ya métis yo mpa oyebi ozanga mongala te pilipili ya vert na jaune eza donc deya pilipili baluka yango koluka e basomba yango ya bamoko moko basomba yango ya mopiku te pilipili yango basomba yango ya mopiku te basomba yango ya moko moko fo ezala minene ntango olambi epanzana te na biloko tyela tata mona bambuma wana tata fo amona yango ye moko na kolia afina epanzana ya papa bambuma ebimi sikoyo eza mosala eza mosala mabo surtout mpose banda na kosala mpose elongoli tu tu donc mosala mosala kote ofo tuta lituma osangisi makemba ya mobesu na mwa etela tu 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 osi mwa famille baloli tu tu ah eh, alingi mpe limbondo na, na mbiso okauka mongusu na kati oyo batumbi nzombo pembeni tosali nzombo liboke limbondo tosali nzombo ya liboke boza cher na kolia etonjako mpona no bakwisi mpona no bakwisi. Soso soso ya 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 bato ko bato anja ko boye akona soso akotambola. Apona soso akotambola. Donc eza mabe. Eza mabe. Moninga limbondo asali yo su liboke ya makasa osala mpe liboke ya nzungu te bango balinga liboke ya nzungu te fo linga na likasa vert cucucu etumbi sa moninga asala ata liboke ya nzungu mbangu mbangu amwa liboke ya nzungu lokola olamba ye vitesse alingi ozwa ta ya olamba Hmm? Mbongo te bio. Mbongo te bio. Pendi apona sani. Pona bandako nyonso basani ya papa ezalaka. Donc sani fo ebima. Sani ya papa. Boyebi eza bongo sani ya papa bana basimbaka te. Lutu ya papa bana basimbaka te. Fourchette ya papa bana basimbaka te. Sani ya papa. Sani ya papa fo ebima. J'ai les trois papa eza kuna evanda likolo sani ya papa. Ah makelemba nous mboka makelemba 5 5 makelemba 5 makelemba 5 tayo moko limbondo ekota mayebo no nalia yango te no nalia limbondo ekota mayebo te seke eza ya somo eh. Olambi bo eh, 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 eh. Oyebi so olambeli motu bongo eh. Nzambe de yo moko na suka nango otala ozela opesa combien na suka nzambe ezala bongo avant kende oyebi olambeli motu bongo euta alie avec appétit nzambe na motema no oyebake avant kende fa apesa quelque chose oyebi soki oso apesi yo eloko te abeti yo libaku libaku automatiquement wana eza libaku erataka te e mpo biloko wana ebonga na rechaud te eza moni ata pondu yango omonaka pondu ya mboka libanda ata obomi nzoto mais makilemba bato nani ozongisa mama ester bo nani ozongisa oyebi pondu e ndeti normal pondu esimba na moto ya rechaud te esimba na moto ya makala yango wana libanda ah, olamba no nde olambaka na kinshasa mais eloko mo eza na mboka wana sorcellerie mo eza na mboka wana na mopepa salite etiaka biloko gu moko kaka kaka meme otie mpe biloko nyonso batindeli yo mpe biloko nyonso yango euti afrike me moto ka ya makala ebimi ndenge moko te mpo biloko wana ebongaka makala mpe makala yango epelaka na mpasi na ebandeli otie petrole me epela bien te ebandaka moto na se ti ebima likolo fo pepula kope ah Congo mboka meleki ata okomi wapi Congo ekomanke yo kaka ata okomi milliardaire po pepula makala po moto ebandi na se makala ekota ye mai mama akangeli yo makala bongo apesi nzoka ye makala mai fo pepula moto wana sikoyo ntango epelaka epeli rouge olambela yango pondu mm. hmm. Muluba kuna kwa bakon ya bamongo nakuwa bambuza nakuwa boye mpe bato onjako akozala basenga da malemba oyo malemba la malemba bateka yango kaka na pokwa. Tu vois, je n'ai jamais essayé, hein, les malemba. Tu connais ça? Malemba ambisa mai. Tu peux me faire ça? Malemba, libulia. E bana biso wala fo bayelanga malemba nzambe. Libulia. Libulia otie na frigo. Ah, malemba eh. Otie na frigo. Na mbisa mai na pondu. Ekita estomac, ata estomac ekangaki yo ntango ozwi kaka ti ya malili ana bateka malemba kaka na pokwa. Nga alinga limbondo na, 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 na makemba ya kotokisa. Nga alinga limbondo makemba kotokisa na ngulu ya liboke. Nga limbondo mpo nalia yango bien, nalia yango bongo. Olinga mpe lituma, lituma ya mbisa mai. Aza amungala yango bagune kongo akanisa aza muluba ti. Ah, baguna ye. Yango na omona bagu cher cher boye nde nini? Amuluba, amungala. C'est normal, so aza mungala. Mais mibala bangala baza ba jigo te. Te mibala bangala baza baza lofundu. Bo tonton Jacob bongo ndeni. Biso eza pasi omona mibali na biso na makambo wana eh. Po bangala baza na fierté moko boye, baza na lolendo moko boye. Aza ekonda ekonda bazala na bango kaka bamongo mobutu nde kaka ntango akabolaki ayo bwaka bango kuna baekonda bazala na bamongo balobaka kimongo ki ekonda na kimongo ekonda na mongo aza eloko moko me biso mibali na biso baza bongo te. Ah, c'est ka 50 50 azwa kota ya famille na bango mosusu ya baluba to ya ekolo mosusu. Biso omwa mibali na biso makambo wana asa moto bandundu eh? Te ata mongala ya Kinshasa atikali mongala eh biso mibali na biso baza no balia no cher yango aza ba bilia eh to mosusu moto abokola aza nde biso mais makila biso ya 100% bongo lia bilo ya bato 100% eza 100% tomba 100% tomba nde nani batomba nde banani tomba nde mboka nini Batumba nde bane. Okosi rara okosi ekonda 100% ekonda eh, oyokisa bandeko soni boye ndeni ko batalaki Moni oyokisi Patrice soni boye. Osali makambo Guesho ingangi asala. Guesho abala penza makangu abima te nde esukanga Guesho mobali ya makolo boule, mobali kitoko, mongo ya mwindu bongo ya mulayi. Guesho na zela makangu makangu abima te. Nayebi te Guesho alobaka na ba makangu ne nini? Po mobali ya mongo bongo azalaka na mwasi moko de eza impossible, eza pratiquement impossible même soki ba cas rare ezalaka mobali ya mongo ya gesho bongo mwasi moko ezalaka te. Sikoyo naluka nayeba po gesho aza un bon parleur boti lelo mpo ntango naswa na gesho te meme ko naswa na ye fo ayebisa nga Nini alobaka na ba makangu ne? Surtout bana na poto bazala mito edoka ata okosi opete mais ba peta te. Toyeba alingaka ne kaka kin kin po biso bana kin nde tozwa age. Te seke alingaka kin kin. Et po biso bana kin nde ye tozwaka age. Mais bana poto bazala mito ebeba. Seke ye ba makangu ne bazalaka kin kin. Po Nayeba kaka ke jour yango ebeba na obongisa da ba emission. Naobongisa da makambo na mwa gesho pa tokoma 18 heures makango obima te taka na belele na Facebook na bi gesho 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 asokanga makango abima te na mobala mongo Eza impossible. Eh, baza seke sala ndenge ba Kinshasa. Se ba ndenge ya Kinshasa. Concert à Cindy. Eh, eh, eh. Concert ya Cindy eza annulé. Adresse eza avenue Batete na numéro 70, Bandal Molar. Référence Menza Molar. Na ba vidéo na nga nyonso nasalaka na bandela adresse mille et une fois. Botala ba vidéo tina suka. Botuna pyjama oyo soki okoti na page na nga TikTok, omonaka pyjama oyo nasalaki yango vidéo lobi no. Cindy le cœur, concert annulé. Omemi ngambo e tour emada. Eh mais Fabricas ala banzembo ya kitoko eh. Mikolo na songi na nkoka banzembo ya Fabricas. Sa Fabricas wa mutu la diva congolaise. Tour emada yo memi ngambo. Cindy. Cindy. Reporter ya Koffi Olomide ezalaka dejà annulé. Reporter da na mboko so da misa alobi reporter c'est que eza sous te. Toyebi dejà baje na bango. Hmm? Cindy, anga yemba chante Koffi. Nzela moko soki ezali, nzela moko soki ezalaka, mpo moto alandaka mpo abonga, yebisa ngai ya welelo, talisa ngai na ndoto, pardon na ndoto. Hmm. Limbisa masumu na ngai. Mabe nyonso nalimbisa. Mhm. Nabia esinzi ye. Bato basombi biye te. Bato basombi 200 200 billets vendus. Mm. Eh. Cindy le cœur osilisa biso mayele. Osilisa biso mayele. Nga bando finanga kingo. Osilisa biso mayele. Osala pe promotion te. Osalaki na émission na kitoko oye kobebisa na bakanda bete. Ebomeli yo awa bino bomona biso toza bato ya lisano eh. Bo evitaka biso bato toyaka kolobaloba. Osalaki émission no bien, tokoteli yo oya kopolisa nga. Wakende obeta concert atiaki date na Suisse po anyali ngai misala award. Cindy beta na, na France. Beta na France, beta na Belgique, okobeta na Suisse po ani. Hmm? Okobeta na Suisse po ani ebike kuna c'est compliqué. OK, kuna pourquoi? Balingaka batya oyo na place moko boye oyo non yo okoma te place oyo balingaka batya oyo lokola likolo non okoma te. Place oyo muza mboka komela nga te banda jour wana na oyebisa okomela nga ozokomela nga te. Olingi mikomisa na place moko boye oyo na okoma te. Hmm? Polesha, je t'aime. Ah, ta siko, o se ridiculiser, bato ba oseko. Po yo oyebi ke na mboko bato balingaka ko te. Bato ebele bazwa bango babala bato, mais ya yo nayebi te mpo ya nini bato baboya yo. Wana moto ya liboso te. O olinga mobala bato. Mais ya yo nde oza ba genre bato oyo bato balingaka mingi te na mokili. Bato basepelaka no te naturellement. Bato ebele balingaka, oza bato balingaka mais oza bato mosusu bato ebele balingaka bango te. Moto mosusu mpe akozala nde mabe, azosala mabe mais bato balingaka ye kaka. Yo sikoyo bato balingaka te. Yo bato balingaka te. Obe bato bafuta la paix, bafuta la paix, batikeli yo concert na yo te. Obe bato bafuta, foutez-moi la paix. Ok, la paix, joue toi-même. Omoni yo oza kolobaka te, sala profil bas. Tika bato bayokela ko mawa. Parce que oza ata osali moto oya bato e moto mosusu asala mabe aboma bato bato balingaka ye kaka bato bakotele kaka bato bayokele mawa yo soki oza genre bato ata osali eloko te bato basepela bato ezalaka asala eloko te oswana te bowela mobali te bolingaka ye te boyebi ke arrivaka no yo soki oza baja wana bato balingaka te bato basepela no paa te soki na congo nayebi te na bamboka ngo bokenda peut-être mais na ndeti na congo bato balingaka te nde bato balingaka te na congo kolobaka no te osalaka mosala na yo oya oza mal aimé yango wana mal aimé donc ata oseki epesa bato kanda donc yo nyonso ya yo epesa congolais kanda mi mambila bai mpe ibai mobala bato ya tabulei me mambila bai bato baakorde yango depuis atanga bamama bato basepela na mambila bai ezala normal mais yo osala yango bato baboyi omoni nde vie ezalaka vie eza compliqué au fait yo bato balingako te raison eza te eya raison te makambo bongo ezala na raison valable te bato basepelaka noka te donc oloba no te yembaka no kaka eza eh, nasepelana te me nzembo ne ane eh, eza bien ayembi yango bien ye mo motu nasepelana ne te ah! ezali na bokende na boutique ezali pyjama eza pyjama noel ezali dika Naza fournisseur ya bato te. Eh, lokola Anita Mwarabu bato balingaki te mosusu ya na nzoto ekemba basali na innocent asali mwana bato makambo asali te bato balingaki te mais rebo bato balingaki Anita Mwarabu tolingaki te tolingaki te tolingaki te na bato balingaki kutu te nga naza na kati tolingaka rebo me anita te akemba apesa nayebi te ngai nani tolingaka anita te eh, bato ebele tolingaka anita te 90 pourcent ya bakongolais tolingaka anita te tolingaki te tolingaki te tolingaka rebo tolingaka rebo ya neti innocent balume mpe na kinshasa bo na goma na bango balingaki me na kinshasa tomonaki kaka ya biso te ofait toyebi te so aza ya biso to ya biso te mpe na ndenge ya kinshasa to na goma na bango wi me na kinshasa tomonaki kaka ya biso te tomonaki kaka ndeko na bango tolinga liboso te hmm? Innocent boyo ba verité elo ebomaka biso ba congolais eza hypocrisie na innocent asala banzembo na bien mais bakino balingaki te ofait bakino balingaki te bamonaki kaka ya biso te ye mpe nde aza boye yango mpe yango ye mpe amesana na bato te bango bazala bongo batakotoko na bamesanaka te moko surtout jour basalaka erreur babimisa ndeko na bango wana babombaka nde jour yango mpenza ata na yo mpe batika yo yango bango bato babaya jour babimisaka ndeko na bango babombaka wana jour babimisa ndeko na bango wana oyo babombaka nde jour bato babaya ete Mais Gaz Mawete aza na ye azaka ye wana aza Gaz Mawete azali kaka wana kaka ye bovanda na bato aza na omoni epayake eh, eh, Gaz bato azali wana aza na ye wana tolingaki ka bongo Gaz Mawete na badelire na ye. Bagese fabulous. Baza yango bagese mawete. Gese bato balingaki ye. Gese bato balingaki ye. Ata asali mabe omwa aka bato batomboki tomboki mwa ah, botike eh, ana esoni. Gese bato balingaki ye naturellement. Avant d'année azomela bashisha na ye akomisa ne shisha normal mpe ekoma na yango ya geze mokonzi ya shisha ekoma yango normal bato balingaki bongo bongo tolingi na biso ye bongo ya bongo bon na kati na ngai je dois travailler là. Nga alinga chacha d'or, tika chacha d'or amongo lokwa ngai nalinga chacha d'or me bato nde balingaki mpe mingi te me ngai alinga chacha d'or me ye mpe aza na bato balingaki me ndenge moko te par exemple na ba Maria na ba Jemima me ngai alingaka Chacha d'or alingaki nalingaki Misu Misu oyo andumba bula Misu wana sirène des eaux Misu sirène des eaux pa mana mai. Misu des eaux des eaux mpe na kati ya mai ya bimaka na butu ti na ntongo kaka tomoni ye. Nati natali lokemba na misu misu aza we ya maya mai e gel bato balingaki mingi e gel bato balingaki ngai nde bato basepela na mingi te bato bamonaka kaka suspect ngai nde na boye ata na bato bamonaka kaka gel bato balingaki e Jael bato balingaki ye. Jael ata afingi bato moko bakomisa mafinga Jael rigolo. Mais nga bato yango nanga ka clair te. Banda na ya ah, bato yango nanga ka suspect. Bamona nga ka clair te. Bato yango nanga ka c'est pas quelqu'un de confiance. Bato yango nanga ka bizarre. Donc, Micho aza sirène des eaux. Amamai. Nene ana demeure nalinga bino te. Nga mpe nalingako te. Nga mpe nalingako te. Des eaux. Bon, na kati na nga. Na kati na nga. Naokanela compte moko yaka kokomante awa mokona omoni awa nde nakosokola ye fo compte moko yaka kokomante a modele namoni atamboli na nkombo na ngai na makambo ya Jérémie na gardele rankine natie na mopanzi mokolo abosana na matière mosusu oyo okomante a nakoso ye fo nasokoli avant na bloke donc yango mwana atanga nkombo na eza te mpo nayebi ka oya compte wana namoni na bacommentaire otambola na nkombo na nga. Sarah. Kalaki eh, bientôt nde eza boye lobi dana récupérer ba produit na nga ya skin care bomona poso na nga mwindu oyo ezobongama lisusu ezobonga lisusu plus plus grâce ya Sarah Kalaki nakolakisa bino ba produit déjà je vais récupérer ça demain nakolakisa bino ba produit ya États-Unis oyo ezobongisa poso ba vitamine ya elongi esilisa ba rides so oza na besoin nango naotio na contact na Sarah Kalaki jamais abloke yo eh, bafemme au foyer bakoka baproblème te baproblème na libala yo so oyo otungise libala mpe kuna eza mwa menace set alo aza baproblème na kati ya ndako ya libala Donc aza na ba humeur te ebi libala ba problème mobali akangi ye na ba na ba na, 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 na ba infidélité kama aza na ba problème na libala nde fo abongisa abloke nene ya te abloke rando verité mwana nga botya nga te abloke rando verité mwana olingi kokotisa nga te ya likambo oyo naza te Bongo ntango nauti na famille éducation omoni nga awa koto na change éducation na kati na nga Te na na problème na tonton Jaco te. Na na problème na tonton Jaco te. Bowela nini na tonton Jaco? Na na problème na tonton Jaco te. Na na problème na tonton Jaco te. Bon, je vous laisse, hein. Je vous laisse. Nazala tete munene sikoyo otuni nga question to faut otuna nzambe otuna nzambe mpo ani asala nga tete munene nga na oyeba ndenge nini nakoki mpe koreklame te pa tata.